Nononono, nayebi bisika azwanga Nzambe oyo na bapasi nakolela, apesi ntina lelo na minyoko nakozanga, apesi ntina lelo. Voici la raison bazotuna nani asalinga boye. Oh, c'est Jésus qui a changé ma vie, c'est Jésus qui a bouleversé ma vie. Bazotuna nani abongoli vie na nga, bazotuna nani asalinga boye, bazotuna nani abongoli vie na nga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Ema, Ema, Emmanuel. Ema, yo, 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 Emmanuel. Yo nde Nzambe na ngai Yesu. Yo, yo, yo nde Nzambe na biso Yesu. Yo, yo, yo nde mopesi na biso Yesu. Yo, yo, yo nde mopesi mabala Yesu. Yo, yo, yo nde mopesi na bana Yesu. Yo, yo, yo nde mopesi misala Yesu. Yo, yo. Ema, Ema, Emmanuel. Ça va? Mimi? Chérie? Ça va? Ça va, ozoloba comme si oza bien te, mais oyebi kaka ça va bien. Olobi comme si oza bien te, mais oyebi kaka que ça va bien. Ça va, bongo mafonga. Maman, bakiti eza ebele, s'il te plaît. S'il te plaît, kaka pembeni. Non, pardon. Non, nde navandi boye naoka bien. S'il te plaît, Omar. Hein? Donc, ngando kini. Hein? Ata yo mokiti moke boye tovanda ngo. Mimi, eza kiti ya trois personnes. Soki nafandi awa otie makolo na yo likolo na nga, eza nini? Eh. Mimi, je trouve comme si depuis ozongaki, on dirait pardon na nga olimbisa ngai te. Parce que harmonie eza susu te na ndako yango. Soki nafandi ayo oza kote kuna, nasimba olingi nasimba yo te. Ambiance eza ndenge ezalaka te. Hein? Bon, naza mobali, oza mwasi na nga. Na bolingo yanke azalaka te. Et surtout na moto oyo olingi. Omar. Chérie, oyebi nga nasenga yo pardon, naoyoka soni te. Omar, s'il te plaît. Maman. Tika nanu ba cinéma wana. Peut-être pardon oyo nasengai na miso ba J'étais déjà parents. pardonné, na pardonné na ngai déjà, mais Je kolimbisa trouve moto pas ya que- kobosana likambo te, oyebi yango. Et surtout ça m'énerve, Omar, quand je pense que moni ba tendresse ozolukela nga yango lelo, tu le faisais au moment où tu me trompais avec Aminata. Est-ce que oyebi yango? Tobanda ovanda biso mbale ya naotielo makolo na bacuisse, naotielo makolo ya nini yo, elongi na poitrine. Mais c'est pendant qu'Aminata faisait la même chose. Sikoyo naomona so importance osala yango te, parce que so nga nasali yango naokanisaka ndenge Aminata panda osala. Et je me demande à quel moment de la vie oza sincère pa na nga, ozalelaka nga sincère. À quel moment de la vie, Omar, quand tu me demandes pardon comme ça, tu es sincère? Mpona oyeba te ka ndenge ofukami, ndenge mpe namona yo ozofukamela Aminata mpona osuplie. En fait, tendresse yango ezalaka kaka mpa na nga moko te, topartage yango bato ebele. Et là, je sais pas, tu es sincère ou tu es dans une série télévisée plutôt, Ou soit il y a encore quelque chose derrière le pardon que tu me donnes. Mimi, je pense qu'à ce moment, moi, c'est pardon, je suis sincère. Et puis très sincère. Je vais te demander quelque chose, chérie. Juste de trouver une place dans ton cœur pour me pardonner. Et puis c'est tout. Obosana nyonso ozokanisa mpona nga. C'est pas facile. Eza erreur nasalaki une fois. Mais naosouhaite so ezonga te. C'est parce que nalingaka yo. Omar, omoni nde naza boye. Donc naza kwa moto asa azoki pota. Moni pota wana faut banda kokauka malembe malembe. Donc je te demanderai de me laisser le temps. Mimi, je te comprends. C'est tout à fait normal. Mais pour te prouver que je suis sincère, encore une fois, Mimi, trouver place dans motema no olimbisa nga na oyo eleki. Et puis je t'accorde le temps. Aomona nga mpenza zoba na ye ko. Ok. Allô? Oui, tonton. Pesaka 5 minutes, ça va. 5 minutes et puis j'arrive. Mais match ezobanda dans une heure, non? Le temps là, c'est préparé et puis on arrive, ok, directement. Mais match ebanda dans une heure, non? Nabimaki, naozonga, nalongola chemise, natia maillot, natie basket, casquette, j'arrive. Tala, bombe, bombelanga place liboso la bato baoya otonda, yo yebi Shark Club nde ezalaka bato barebele. Ouais, faut natala, eza final te, papa. Ben oui, il faut natala wa liboso. Bombela place, je serai avec mon frère, non, yeah, j'arrive. Ok, d'accord, c'est bon. D'accord. Rémi, prépare-toi, non? Hein? Aujourd'hui, c'est chaud, hein? De la finale, hein? Bamadrien balobaki trop. Osambwisa bango. Et puis nayebaka te, yo ozalaka moto ya Barça to ya Real? Hein, Rémi? Hein, ozalaka moto ya Barça to ya Real? Hmm? Rémi? Eh. Yo mpena football elobelako rien. Romeo, elobela nga mpe eloko te, mais mpo nalingaka yango te. Mpo nini oza mwa mobali? Un garçon qui n'aime pas le football. Na préfère ba série. Omoni série na otala oyo. Omoni couple oyo. Ba mibali eh. Otala ba. Qu'est-ce qui est si intéressant l'épisode? Il faut que l'otala ngo. Non, épisode yango quand otalaki hier soir, c'est pas ça. Yango oyo. Omoni épisode oyo. Histoire oyo eza awa. En fait, omoni ndenge eza boye. Garçon, ba série oyo histoire eza histoire. Ce sont les histoires d'amour généralement na ba série. Oui, omoni garçon oyo na garçon oyo baza bolingo. Même histoire oyo yango eza epa na nga. Eza na bolingo. En tout cas, je sais, dans ces séries babetaka les histoires d'amour, les histoires d'amour. Non, omoni na série kolinga basi koyeba makambo ebele na série, à partir ya série. Na expression na bango ozofula maloba ndeti garçon oyo omoni na garçon oyo ba couple, garçon oyo asalelaka ye à 100%. Oui, baza couple nde omoni boye nde garçon oyo bafandi boye, oyo mwasi oyo mobali baza couple, mais garçon oyo aosalela ye à 100%. Nde omoni garçon oyo azoaide garçon oyo, nde omoni boye asalelaka ye, ayedaka ye koyede. Baza mwasi na mobali. Oui, nde baza couple. Même omoni même eloko ezoleka wana ekomela ye même nga. Oui, là, j'ai pas bien compris. Tu m'as Tu me dis garçon oyo, hein, baza en couple, Baza en couple. Non, c'est-à-dire baza homosexuel. Oui. Ça va, baza en relation homosexuelle. Eza normal. Ok, d'accord. Eza eloko moko mpe ekomelaki yo. Ekomela nga. En fait, omoni na kala. Attends, attends, attends. L'autre fois, j'étais trouvé au téléphone en train de supplier ta copine. Oyebisa ye nga même que boboyani, nayebisi yo, je t'ai même conseillé, n'est-ce pas? Oui, Romeo. En Mais alors sikoyo yo Ezalaki mwasi ya mwasi te, mais ezalaki mobali na nga. Ah, Romeo, ezalaki mobali na nga. En fait, ayokaki biyokayoka, abenga mbala moko, esalaka mpasi, moto olingi mingi aboya yo. Tu sors avec des hommes. Mais oui, eza mabe te, Romeo. En fait, bato nde bakomprenaka mabe. Omoi soki ozotala basérie, soki ozotala basérie, yo moko ozomona ekolisa yo na makambo ebele, surtout neti ngai nalingaka kovanda mingi na poto. Soki nalingaka parti na poto wana. Oui, c'est vrai que l'Europe. Oui, eza normal. Biso nde tomonaka grave. Neti ngai na kovivre na Romeo, toza na biso à l'aise, bolingo na biso, respect eza kaka ke na triche te liboso na yo. Omona na respecte, nayebi ke na mobali nanga. Po en fait, moto na obetela lisolo aza bajacques kalokwa yo. Romeo, nasali nyonso tu mpona ye. Aza ba moi babinga mike boye, bamandefu, ozomona e moko misapi mike kaka boye. En tout cas, boza bandenge moko, mais nasali ebele mpona ye. Non mais attends, attends, non, mais attends, attends d'abord, attends. Ça fait combien de temps déjà que tu es dans cette pratique-là? Depuis 15 ans. Moto apesanga soko elengi ya vie oyo ti lelo naza boye, mobali nanga azali religieux. Yo soki otala na religieux nde babangaka Nzambe, mais ye moto apesanga elengi ya vie oyo ti lelo naza boye. Na ndenge garçon oyo peut-être tozosola na telefone, aonyokola nga na bolingo, aboyi nga. Romeo, ezaka mpasi moto. Tu es entré dans ça, ofandi po kosala yango, koma kosala yango tranquille, s'habituer. Bon, baparents bayebango te? Non, baparent To baloba, bafustige yango te? Non, Romeo, omoni monde ya lelo, monde ya lelo, okosa choix na yo na bandenge tu oyo motema no elingi. Parent koki kolandela yango te. Parent soki alandeli moi na bapoto wana, omona na bapoto wana, mwana soki asali choix na ye, soki aparent asali ka o akase yango, soki mwana kofunda ye, baokanga parent wana. Non, ça c'est vrai. Baokanga. Omona neti nga naza boye, vie na nga, nazalaka à l'aise. So nazanga baninga na nga mibali, tozopase babolingo na biso kaka. Omoni ezalaka bien, Romeo. Eza ndeti bino boye nde toza no boye, oza moke na oza kitoko, tolongo ndenge mwa masi ndenge evimba, omoni. Donc tu vas me dire que tu as fait ton choix et Mais oui, oza à l'aise na choix na yo. Par exemple, okolandela yo te po eza choix na yo. En fait, na poto babalanaka, na poto so balingani, babalani, baadopte bana, baza à l'aise. Mais biso awa nde tomona yango eza makambo ezolekela baparent, mais na poto na bongo te. Oui, so ozota basérie oyo nga nalandaka, obanda yo moko okola, omona ke non, makambo mais oyo nayebaki yango te. Ozomona bobe, ozala à l'aise, eza te baforce yo, ozala à l'aise, bato ozala à l'aise. Omeli yo, omoni jour ya liboso biso toyaka awa, monaki na bomisaki yo chemise. En tout cas, nakufaki déjà. Yo eza bon, eza basentiment na nga, na kobomba yango te. Ata oboya na yo, mais nabimisi yango déjà ke nalingaka yo. Na mandefu na yo, zolo na yo, na makiki na yo, eza kaka pa ex na nga nazalaki na yo. En tout cas, opanzaki mpe na motema na nga, olongolanga mpe makanisi na ye. Akoma pofeli, nazala na Romeo, totalanaka mwa nde tolalaka. En tout cas, esalaka nga bien, esalaka nga mpena bien makasi. Voilà, nalingai vraiment nasenga pardon. Nayebi ke nasali yo mabe. Yo oza mabe moko te envers ngai, mais ngai nasali yo mabe ebele, mabe ya kopanza foyer na yo oyo ezalaki uni, mais ngai naye kopanza yango. Nalingi makangu na yo te, mais nalingi mobali oyo alata nao ano. Et pourtant oza copine oyo topartage makambo ebele ya bien, tosali makambo ebele ngai na yo. Nakokaki kosala nyonso sauf eloko wana. Donc naza différent te na moto oyo atie le poison. Mais s'il te plaît, voilà, nalingaki nasenga yo pardon. Na oyo nasalaki yo mpe na oyo nasali yo, na ndenge napanzi foyer na yo, yo osali nga mabe moko te, mais nga nasali yo mabe ya kolinga mobali na yo. Nalingi likangu na yo te, mais nalingi mobali oyo bolata na y'anno. Vraiment oza ami na nga, tosali na yo makambo ebele ya malamu, mais nakokaki kosala nionso sauf kosala eloko oyo nasali wana. Mimi s'il te plait je demande pardon, pardon penza. Nayebi te soki okoki kolimbisa ngai, vraiment olimbisa nga po natamboli pa basali ya Nzambe bayebisi nga naya nanu koluka pardon pa moto oyo nazokisi et par après naya kosenga Nzambe. S'il te plait ma cherie. Naza nanu pongi ezoya te, naza na culpabilite. Culpabilite ezosala ngai. Culpabilite wana eza ata nazwi fufu natie na monoko. Ça tombe bien lokola tonton Mara aye. Faites ça va? Je t'aime pas bien. Bien sûr. Mais toi, maman fait sur place nde. Hein? Mimi, tonton Mara profiter esalika malamu lokolo ye. Mpona s'excuser devant bino mibale. Nazalaki seulement na trouble na foyer na bino, je le sais. Aminata, osemi na yo trouble te, ta nde toza. Eza na eloko moko olobaki pendant que nafandaki na panzaki foyer na bino. Opanzi biso te, après on est ensemble. Nasepeli nde boza bien. Nasepeli nde boza bien. Mais nalingaki mingi mingi okondane nga mobali na yo. Atake mobali, nga mpe nasalaki bavanse ebele mpo nazwa ye. Alors, voilà pourquoi na condamné mobali na nga te parce que yo nde ngai mpenza oui. Yango na reste koza jeune. Heureusement o réussir te. Problème te mami. Parce que olingaki mpe kaka o réussir te. Problème te mami. Donc eza ba temps mais bon nga aza problème na yo te. Essentiel pour moi eza que te okufa no te Aminata. L'essentiel pour moi eza que naza heureux. Donc tu vois on est soudés, on est unis. Il y a rien qui a changé entre biso mibale puis donc voilà olekisaki temps na yo heureusement tu as compris que mobala mutu aza kaka mobala mutu et puis donc voilà moi je te pardonne. Merci beaucoup. Mais je ferai en sorte que basi lokwa basi ya ba genre lokwa bino. Ba radi bo tourner tout autour ya mbali na nga te ni ya foyer na nga. Donc tu as passé ton temps et puis voilà omoni résultat. Et Aminata, rends-moi plaisir, rends-moi service s'il te plaît. Nalingi namonaka yo lisusu te même ata na vie na nga. Donc adresse na nga bosani yango malamu. Comprends? Ok, merci. Ok, merci. Bino nazalaki na posa pardon. Ok, c'est bon. C'est bon. Merci beaucoup. Tika malamu. Ayosala nini? Hmm? Okoki kosakana na nga makasi. Parce que oyebi yango. Osaka na yo. Donc ozotala Minato oyokeli mawa. Ça se voit. Donc emonana penza à l'œil nu na visage na ye, na visage na yo que donc tu as pitié d'elle. Mimi maman nyonso oloba. Et puis pourquoi Maman na, nyonso na oloba. présence Hein? de nga na osimba osimbaka te kwani? Pourquoi tu t'étais réservé? Moi je me suis réservé. Eh, au moins nga na osengo bisou. Na ndako na yo moko, tu n'as même plus le courage de prendre la chaise pour nga na koma ovandi so et tu es là piclé ongi kovanda te. Oh, problème nini Donc okolinga? pourquoi? Tu vois, Parce problème nini okolinga que ye? ça te plaisait tellement de voir Aminata verser ses larmes comme Oh. ça, ozo se souvenir na nde ba ndenge banda osala bino mibale. Maman chérie, pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? Oloba, qu'est-ce qu'il y a? Mimi. Ah donc, scénario na bino est réussir, hein? Bouti kuna, bouti kosala je ne sais quoi. Oyebisi ete Aminata, yo kota nanu mpo biso mayemo tokota nzela moko eza te. Et puis ensuite nga na oya okuta yo mpo Aminata azwa moyen kozonga su na kati ya ndako oyo, boya kosakana nga nde bwanda osakana nga bino mibale. N'est-ce pas nakuti yo na ye awa te? Ah, n'est-ce pas bouti? Toyeli nzela mo place. Yo ndo bake ti Aminata ye. Ah, toi, tu étais pas au courant? Onga babongo. Non. Tala, Omar, Omar, na comprendre yo très bien. Tala Aminata, ntango okende, ndenge otala ye, tala nde ozolandisa ye misu. Je suis étonné ya kokuta Aminata awa wa. Tu n'es pas étonné, tu le savais. Eza bajeu na bino mibale. Donc Aminata nde aza bongo, boyaki bino mibale et bouti quelque part. Je vais seulement savoir là où vous venez. Bouti wapi? Yo yebi place nga nakenda te? Nayebi te, nazalaki na yo, nazalaki na yo. Totambolaki biso mibale. Osoti nga nakomi magicien na banda kotala yo kote oza kuna mpo nayeba makambo nde kosala. Franchement, nga mpe nayebisi yo bien, oréussir kokotisa Aminata, mais Aminata na kati ya ndako ozonga susu te. Aminata ti azobima awa, atali yo deux fois. Mimi. Donc apesi yo code et puis yo otikali kokite des yeux te, misu no ezalaki tout le temps fixé na Aminata ti abimi na porte wana, akei. Donc lokola ya baflat kuna ya bahotel ezosimba susu te, ya bien ezalaki na kati ya ndako yango wana bikende sala semblant, senga ye pardon, bozongaki camarade comme ça, ngana tozongela basale jeu na biso. Nakoti kuta na okamwa, nga na okamwa. Okamwa. Na okamwa, mwasi ayo osenga mbanda na ye pardon. Ozomituna soki basi ya boye bazalaka mbeba, problème eza te. Ah, donc tu vois, omoni nde ozocontinue, omoni nde ozocontinue koadmire Aminata. Nakamwe nde. Okamwe, en plus ozoconfirme yango bambanda. Oh, mais benga ye kaka ti. Nga na confirme mbanda wa place, na confirme mbanda wapi, na confirme mbanda wapi? Okuti basi na yo mibale bavandi place moko. Donc eloko poso ebanda komata na kati ya motema na yo eza kaka oyo olobake: Mimi, ndima, banda lelo oza première bureau, Aminata deuxième. Comme ça soko obimi, outi mosala, okuti biso mibale tovandeli yo na ndako. Ok, Constant, omoni yo okolisanga makasi, okolisanga makasi. Oyebi ke Merci mpo na ekole. Ozotrouble nga makasi. Nga na otrouble nga nde obosani te? Dis plutôt Aminata, omoni ndenge okende otala yo, nazotala yo, tu faisais comme si je n'existais pas. Donc yo ndenge eza wana ka, donc omoni yo osalaka semblant mpo mariage eza famille mibale bayebani, et surtout papa ya bino moto abalelaka o nga. Présence na nga na ndako, ça t'énerve. Mpona nini ya? Yo moto ozodévore Aminata na miso. Tala e, Nzambe, mibali e comme ça yo. Yo. Esengo na ngai ezalaka soki naza na Yesu. Kozala na yo na bomoi na ngai, assurance ya vie na ngai. Kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda wana ndako ya roi. Lokola misisa ezalaka assurance nzete, Yesu kati na ngai, assurance ya vie na ngai. Olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai, oyebi nga malamu koleka ta mama na nga. Okomisa monoko na ngai la bouche autorisée. O liboso na etumba olatisanga motole na nkembo. Esengo na ngai ezalaka soki naza na yo. Kozala na yo na bomoi na ngai, assurance ya vie na ngai. Kovanda na ndako ya Nzambe. Voilà. Je disais, je suis très content. Une fois na bino, vous êtes tous là. L'autre jour, je causais avec vous, je vous ai demandé tout l'argent que votre maman vous donnait. Qu'est-ce que vous avez fait avec? Personne ne m'a dit: papa, moi j'ai su multiplier ça en faisant ceci ou cela. Rien n'a été fait. Ah oui, c'est ça. Personne parmi vous deux n'a su fructifier. Tout ce que votre maman vous donnait. Si, je suis calme. Je suis très posé, Gabi. T'en fais pas. Alors, maintenant là, c'est pas seulement vous. Même votre mère, tout ce qu'elle a reçu, elle a tout dilapidé. Oui, ça lui est échappé entre les doigts. Papa, oza na don ya dialogue te. Yo obengi biso toye na calme nyonso. Nakamwe kutu bana oyo baye na calme nyonso bafandi. Obandi no matumboli. Matumboli nini? Je sais que la vérité blesse, hein? C'est ça. Je disais donc, même maman na bino, oyo nyonso tu nazali kopesa ye, asala nango eloko moko. Mais ngai na mwa moke oyo nazwaki, na oyo nazwaki tango ya retraite na ngai oyo sur 150 000, 135 000 mama na bino moto akamataki. Ngai nazwaki kaka 15 000 $. Na 15 000 $ wana nasomba mabele, concession na Binga na Équateur. Ah, ntango ozosomba mabele, nazongi motu. Ntango olobi na kaka osombi mabele na souffle. Na Kinshasa te. Na Binga. Na Binga na Équateur nasomba mabele. Équateur wa mboka na bango nde abeta lisolo nde. Équateur kuna eza na zamba kuna. Et alors? Équateur wa. Na zamba kuna bato bazala, na zamba kuna bato bazalaka te. Bakenda kokenda libongo, ozwi bote kuna, soki bato kuna obandi okenda mai, basala ba un mois, 2 mois. Équateur ka moko. C'est à peine 2 semaines okomi na Binga depuis Kinshasa. Et alors, bref, nasomba mabele kuna. Mama oyo oza kozomela ngai, papa na yo, papa ya boti. Et toi aussi, ça te fait rire, tu trouves ça normal que mwana azomela papa na ye? Kutu na Équateur baumeli oyo basuki Binga boye mpe eza na kati misu ba 5 mois, papa okosa biso fois. Donc ngai nakosa bino? Papa, yo lobaka, loba na oleka bobengeli biso. Bosilisi? Yo nde motu fosisa. Nalobi boye, ngai nazokende na Binga, nazokende kosala élevage, nazokende kosala baplantation na ngai ya café kuna na Binga, nakosala élevage. Ntango nasombaki mabele wana, y avait bameme à peu près mibale soki misato na bataba. Naozonga na ngai kuna. Alors awa camarade na nga Masasi apesaki ngai ya boye pour un mois na bonne volonté na ye, nafuta eloko moko te. Yango navandisi bino, à partir ya lelo boyeba ke d'ici là. Eh? Nga na dérailler, natika Kisasa oye nakende na soki na Binga na yo wana ozoloba wana, papa wana ndoki. Eh, Pakofi wana ndoki. Yo oza na lopango. Nde mpa navandi boye, nga Gabani nafandi boye, nga kovanda na Binda. Te mama, eza Binga, alobi Binga. Eh, kuna basola na WhatsApp. Bayebi yango. Eh, bayebi Facebook, bayebi balol. Est ce que bayebi MDR? Bango bayebi smiley, baza branché. Est ce que bayebi OMG? C'est fini, papa. Bango so baza bana internet, bao banao na yao mpenza wa yao okoyeba Facebook wa. Yo nde tozobanda ngo po bino bokokenda, papa. Wana nani? Wana nani? Wana foni kilo papa de aja bravo. Olandi. Olandi. Papa koza primitif. Nabengi Gabriel, nabengi Gabriel Kofi oyo boni bana papa malamu malamu abu nabe malamu nabinga awa bauti otakola. Nalobi merci. Écoutez-moi, écoutez-moi. Écoutez, oh, Gabi, merci. Nandimi kindoki na ngai. Mais na kindoki na ngai, awa nalobaki na bino, Masasi moto apesaki ngai. Camarade na ngai Cartouche moto apesaki ngai annexe oyo navanda na bino. Lokola ngai nakomi kokende, oyo akolinga kokende na ngai, tosimbi nzela tokende. Oyo akoboya kokende na ngai, la porte est grandement ouverte. Ndako na ye. Papa Masasi alobaki biso tozala l'aise. Mama ezalaka. Nakotika moto moko te. Mwana nde aza akomi David, bakomesi na Bible. bilanga. Ata yo. Maman. Bakofi ngai akota bilanga. Si toi tu ne partiras Hein? pas avec moi, si tu ne viens pas avec moi, merci beaucoup. Natuni bino. Nakolanda nini? Eh, eh, eh. Libandi na yo. Natuni bino. Hein? Oyo alingi koya na Tuna ngai. chemise ya carré carré. Sauter non ngai. Loba Ouais. ya mindo tout. Ome otuna nga Quelle awa. mère, quelle fille. Nga naza na quelle mère? Naza Awa na deya toza na biso te, tozalaka na biso na chambre ya biso na Romeo. En tout cas, mboka na kokoka te. Donc vous ne venez pas avec moi. Hey, Idée pa kofi kitoko. Na idée oyo aza nango tokonza ba vie ebele. So Eh, idée mena yango mama wana. na idée oyo oza yango pa kofi. Oyebi ke nde tozoseka boye ko. Eh? So tosaleli yango mpenza chaîne. Famille, omoni batia famille Kardashian. Oyo totalaka. So tolobi tota famille Kofi. Na ba makambo oyo elekaka na kati ya ndako oyo. Ba idée oyo obimisaka na kati ya ndako oyo. Oyebi ke toza na ba vie ebele. Tokokotisa ba vie pa Kofi wallahi nazoyebisa yo. Eh, tofungola chaîne na biso ya YouTube na biso. Kaka ndenge olobaka na Kike, tu vois, mokuse, olataka boye te, totia ngo na Avec vos petits. Ndenge olobaka na ye, olobi na ye, eh, oyebi ba vie ya ba boîte, eh, boye na ba délire na ye, totia ngo na YouTube. Na ba idée ozopesa, ozokende na nini, na nini, na Binga. Na Binga, soki Binga. Binga. Totia ngo na YouTube. Eh, tozona mbongo. Le mbongo. Famille Kofi. Eh. Wasko maman, maman Chris Kofi, la koyo Kim Kofi, Europe Kofi. Oui. Hey! Eloko eza bien. Sakana te. Eza bana na boye. Bamona bato moko bakiti na binga. Binga. Binga, soki Binga. Balia biso. Balia biso. Bozwi yango wapi yango? Eh. Eh? Merci. Ma papa kolaka boye ntango ozwaka hygiène azalaka boye. Eh, Maintenant, mobange. maintenant je comprends. Eh, regarde Oui. papa. Je comprends. Omoni nde eza na nyonso na mokili ekoma on se règle na YouTube. Papa oimagine na badivorce eleka so na nzela leta te, oyo tokende toluka avocat, oyo tosala boye, tosigne papier, ezalaka su te, ekoma na YouTube. Papa bakendaka su cour de tribunal te. Omoni nde wana mama boye nde yo oyo bakenda kokelinga mama oboye tokozwa ah nga so nayebaki ofandisa réunion boye papa na ngai nalouer caméra ou bien na charge ka téléphone na ngai plein eza déchargé na filme oyo naboki yango na YouTube. Papa okosala boye, yo créer ka compte na yo, to créer page na yo, maman mpe acréer page na ye mpo bakoma kosala bongo. Mwasi na mobali bangi bakabwana, eh, bacréela yango bapage. Sikoyo bosala ndeni mpo yo, eh, bato bayeba ntina oyo na mama bookabani. Motu po as'abonner na page na yo mpo acomprendre makambo nyonso, obeta yango en long et en large. Soit moto as'abonner na oyo mama azolobi na page ya mama, papa ekotisaka mbongo. Yoka nanu. Papa. Yo expliquer mabe. Fallait expliquer papa boye. Ntango papa afungola chaîne na ye, bavie oyo ezobeta wana, hein, mpo babone te, ezalaka nde bavie. Bavie. Bavie wana so ebeti 50 000 vie, ba 100 000 vie, mbongo eke na compte ya papa. Tellement ke mama mpe ndenge aza boye alobaka kitoko na page na ye, ata abeti o 20 montant tout akobeta, mbongo eke na page na ye. Parce que na fin du mois nde asa ba le 26, ba le 27, mama oki obimisi mpo tala nzela mama azalaka na compte. Mama aza na compte. Papa ese papa aza nango. Eh, papa aza na compte, mais ekufa o wana papa ekufaka. Wana babloka yango mpo babloka yango. ezali. Te, po papa sesa nde ya sika, nde papa ya sika, po ntango tozosangisa mbongo wana baferme mbala moko te. Nga mpe nakosala mpe yanga mpe nakosala badeli na nga, babuzoba na ngai nde nakrakaka na nga bato na bainternet. Okata mai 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 mai. Et puis ti tooloba bo omoni neti soki bino mbale bokoti video wana, conflit na bino mbale ekokomisa biso Oh, ba ekotisaka mbongo chaque mois. Koko. Jete. Koko. Kocréer. Mama ifala alakisaka papa bien avant déjà ndenge ya kolo olakisaka ye poso ozalaki na meme ora na ye, me na miniti oyo tosali makambo ya minene. Vous avez fini? Obi papa. Merci. Je comprends. Je comprends. Voyez, la bassesse de votre maman vous a entraîné dans la boue, dans la merde totale. Non, non, non. Non, non. Écoutez-moi. Vous pensez que moi, là, je vais prendre ma vie à moi, je vais l'exposer comme ça au vu au su de tout le monde, je vais prendre la vie de Ekoma tout ce que papa, Hey, ekoma bon hey, famille je t'ai pas bakanga. demandé de dire quoi que ce soit. Tout ce que vous faites, tel que vous vous habillez, tel que votre maman se comporte dans cette maison, vous croyez que moi je vais prendre ça et exposer ça, mettre ça à la portée de tout le monde? N'importe quoi. Vie privée ezalaka nango su. Merci. Oh, vous habillez papa kutu bato Merci, basala kutu merci. bana ba émission kutu ba sans Je vous tabou. dis une chose. Neti ngai. Baloba liloba na liloba ndenge ezaleli. Kakini, c'est moi qui, c'est moi qui parle. C'est moi qui parle. C'est moi qui parle. Je dis ceci. De ce pas, je vais voir mon ami Massassi. Moi, je veux partir pour Binga. Celui qui veut venir avec moi, viendra avec moi. Celui qui ne veut pas venir avec moi, eh ben, la porte sera ouverte. Mais biso tokokende epai te, tokende so epai te, oyo eza ndako no te nani Koffi, oyo eza ndako ya Masasi, Masasi abengani biso te, obenga so ya ndenge nini? Nga na swana Masasi nasenga toza na esika okende te, lokola ozokende binga na yo, Ngai nde kende moto, binga na yo. ngai nde moto naye koswana Masasi mpo na toya kovanda awa. Mais akobengana te biso te Ngai Masasi. na decide nabima na ndako oyo boye. De ce pas, je vais le Bonsoir, voir. papa Pierrot. Celui qui ne viendra pas avec moi, eh ben, la porte sera ouverte. Tokotala kasi, tokotala. Oyo papa momba motema mabe na Tokotala surtout tokobima awa. Eh, Tokotala. Eh, mama botala Eh, bato. oyo eza nini oyo? Binga binga. Binga c'est quoi? Bana botama yoka kokoma binga. Oyo likambo nini? Ngai na binga nakangi makaba na bana na yo motema mabe boye. Eya problème nini yango? Oyo kindoki te. Ataka likambo ke po bêtise, likambo ke po bêtise, bo bêtise yango ya nini yango ya kangamela? Bo bêtise ya nini? Monde ekoma na boye esala ye. Soki naye kotala yo, non. Comme je te l'avais dit que na ba mbongo na ngai ya retraite nasombaki concession na Binga na Equateur, na explikaka yo et je voudrais rentrer. Et tu m'avais dit moto oyo akabeli bato biloko na oyo ye alonaki oyo abokolaki akosala perte moko te. Mais moto oyo azokabela bato biloko na oyo asombi, c'est-à-dire il a au départ dépensé de l'argent pour acheter et ensuite abondoka bango na moi je voudrais vraiment nakoma agriculteur et éleveur, hein? Oyebi nayebisaki yo j'avais déjà acheté quelques brebis, quelques chèvres. Sikoyo nauti kotinda ngulu mibale, nauti kosomba ngulu mibale, donc je tiens vraiment à faire ça. Alors soki na ye awa boye, parce que nauti koexpliquer na Gabi na bana Gabi. Eya na sens te, eya na sens te makambo oyo ozoloba wana. Na expliquer na bino esa tosala chaîne na YouTube, comprend? Ya kovanda na. Je disais donc. Na expliquer. Pardon. Nalobi na ye tosala ngai chaîne na moto naye koyebisa Masasi, c'est pas toi. Esprit d'écoute. Alors je disais, nayebisi ye, navandisi ye na bana. Maintenant là, on ne fait rien hormis yo na soki WhatsApp na tout le temps, tout le temps. Moi et la vie que les enfants mènent, ça ne m'honore pas, ezosepelisa ngai te. Je voudrais reprendre ma vie d'une autre façon. Ndenge nalobi, nakoma agriculteur éleveur, tosima nzela tokende. Nazali na concession ya monene na Binga. Non, elle ne veut pas, c'est pourquoi je suis venu. Moi, je suis partant. C'est pourquoi, mon cher Masasi, naye koyebisa yo, moi je suis partant. Celui qui va accepter de partir avec moi, eh ben tokokota na masuwa tina Binga. Celui qui ne viendra pas avec moi, eh ben la porte est grandement ouverte, c'est ce que je dis. Allez libanda. Libanda na ndeni? Mais Masasi akogarde motu moko te awa boye. Bo Masasi ayebi soki aza na idée obenga na biso. Mais enfin, si vous êtes là, c'est à cause de moi. Ye avandi wana, soki aza idée obenga na biso. Il vous a accueilli, toi ayambaki ngai. Yo moto oyaki na biso. Pause. Ntango yo olingi okende na yo, okende na yo, biso otikali. Pause. Boni boye ko? Pause. O mwasi lokola ngai nake ovanda na Binga, na vie na ngai nayoka na komba Binga te. Nake ovanda na Binga mpe avanda na zamba. Eh, Kofi wana misala mabe makasi, eh. Pesa na idée na yo. Eh? Idée na yo. Idée na ngai eza na okebinga te, bana mpo bakebinga te. Sikoyo nosala. Bana ngai nde bazali bana bakoli, bayebi bayebi Non, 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 non. louer bato, Là, c'est louer clair. bato basalela yo bilanga. Soki akokende na Binga te, eh ben allez Eh. libanda. Moi je vais partir. Mais je ne veux pas batikala boye. Na boyi. Oh, ya Je otika sais biso ya pourquoi obenga na biso Zela, te. toyokani nanu, toyokani nanu. Soki nakufi na nzela, Oh, soki abengani biso bango nyonso tokufi. bakotaka na maswa awa Soki boye. abengani biso tokufi na nzela. Zela, zela. Mais Na c'est loba- ce que vous aurez. Zela Oh, Bagad. Boluki. Qui sème la tempête? Yo leko olinga yango Qui omonanga sème mwasi le vent? masuwa. Qui sème le vent? Omonanga récolte ata la pembeni tempête. ebale, ata pembeni ya mai ya Njili, omonanga Akofi. Zela, zela Magabi. Eh. Bo ya lobi bokende kosala entreprise. Boni molimo ebale boye? Bosala société na bino. Kuna na Binga bamona bino danze, bozala ba distracteur kuna na Binga. Bilanga na bino. Na bino tosala chaîne na YouTube. Ba idee oyo azo pesa wana tokozwa ba vie ebele. Bato ebele bakomi na bango so likambo boye, ba créer na bango batia yango batia yango na chaîne na bango ya YouTube, bazwi ba vie ebele. Ya famille na bango. Eh, lokola famille Kardashian. Ba idee na ye oyo akomi na yango nde kimobange ezosala ye. So tobandi kotia yango na YouTube, na chaîne na biso ya YouTube. Eh? Losala biso bien famille Koffi. Ba vie ozali ebele. Ebele. Oui, bakotala bino. Eh, Donc si bozoswana trop, bozotia mpe na YouTube mpe. Eh, makambo ezofungwama nyonso meme divorce meme ndenge azokende beso ozotikana soki totia na YouTube tozwi Mon cher Masasi. Mon cher Masasi. Famille Kardashian. Oyo azoloba wana. Vitesse aza na vitesse. Pardon. Oyo azoba soki famille Kardashian, soki Kardashian, soki Kardashian, soki nini. Aza na vitesse moko te. Nga nde naza na ye bi internet na ye so pa masasi okoma te. Na na vitesse internet omoni libandi no boye. So na bi na telechargele yo na bimiselo kisi ya libandi ebota suki naza na yebi. Ye na tikaki ebongo po ye moko alinga ne ma libandi na ye. Mais so esinga nanga Gabriel telechargele nga kisi ya libandi na yebi. O comprendre? Bana pe bayebi pe. Bana nga baza makasi. Bayebi internet komona bango nde omoni bango te batalaka ba novelas ozo comprendre bana bana nga baza na vitesse ya novelas ba kolata ba caleçon kolata ba pied ozo comprendre eh ebotaki mpe kitoko mpe bon eh nani modele oyo nga naza papa bokosa pesa nga si Bijoux kaka elamba po na otala ba Kardashian na otala vitesse ya Kardashian ah Kardashian asombi boye nga pe na sombi saka malonga na osala ba saka ba 3000 dollars na osala ba saka ba 5000 na otali ka oh King Kardashian asombi boye nga pe na kela sombi yango ko vitesse vitesse sikoyo wana olobi bien sikoyo topia na pa okipe toka parce que un bon juge faut ayoka matoi mibale oui pa Koffi abi vitesse yo ozo rate vitesse donc yo oza na vitesse te or Kardashian mafuta couleur na ngai yo mafuta nango na binga ezali eza te non kuna mafuta ya mwamba tala yo ba yo moko Masasi Masasi pardon alobi ngai nazali na vitesse te ye aza na vitesse lelo azali wapi na vitesse na ye aza na esika elle est sous logée chez toi c'est parce que na vitesse na ye qu'est-ce qu'elle a pu payer avec sa vitesse ba Kardashian ou Kardashian ou Kardashian nayebi to azoloba wana moi là toi on a grandi ensemble on a étudié ensemble toi tu me vois moi exposer ma vie mettre ma vie à la portée de n'importe qui. Je te dis une chose, Massassi. Moi, je pars d'ici. Tout droit. Nazokende na Binga. Celui qui veut venir avec moi, alanda ngai. Si mes enfants, si elles refusent, mon garçon, je te dis, j'ai déjà quelques deux truies. Dès que j'arrive, je vais chercher un verra. Na bangulu mibale ya basi. Dès que nakomi na koluka ya mobali, j'ai déjà quelques brebis, j'ai déjà quelques chèvres. Mon garçon s'occupera de ça. Eh, louer nde bato bana nga baoke kuna te. Jamais. Papa Koffi, je crois que tokabola nanu ba avis. Parce que ndenge ezali awa moto na moto amoni la Bible dit bato mibale so bayokani te bakabola nzela. Alors bakabwana nanu peut-être na sommet bakoya kokutana na sommet, on ne sait jamais. Oyo ya kolemba amoniki akoki te nde aluka récupérer moninga na sommet. Mais je crois que na ndenge toza sikoyo comme bango baza ye aza na vie ya kosala ba société YouTube na ye asala ba entreprise yango makambo na bango yo oza na makambo ya mboka kote kuna ekosimba te. Alors namoni yo kende na yo tika ye atikala. Moi j'ai pris, je ne vais pas la chasser comme ça avec des enfants. Totala laisser le temps au temps atikala nanu na bana awa. Masasi. En attendant asala. Masasi, écoute-moi bien. Moi, étant responsable de Gabi et de mes enfants, moi, les connaissant de A à Z, moi je t'ai demandé de le mettre à la porte. C'est au Koufi. De le chasser. Je sais pourquoi je dis ça. Problème. Mais ceux qui lobi batikala ah oui, Masasi. Merci. Mais un jour, retiens cette date, retiens la date d'aujourd'hui. Un jour, tu te diras, ah, Mais mon ami Kofi avait raison. Il m'avait demandé de chasser cette femme et ses enfants. Non, laisse ça. Laisse ça, laisse ça. Merci. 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 Massassi, merci. Tu tiens à le garder. D'accord. Je dis, je le répète, un jour, au regretter à moi. Moi, de ce pas, je vais me préparer pour partir. Merci beaucoup. En tout cas, que Dieu nous bénisse, okoma malamu. Osali mpe singa ke nakomi na singa déjà. Moi, je crois que ekozala malamu mingi soki bokutanaka un jour lisusu na projet de oyo moto na moto asali, ozala mwa bien. Mais ce que tu dis mpona Gabriel, moi je suis contre. Parce que Gabriel, tolinga ye, toza na yo, tolinga ye. Cope ngai na tosala cope ndenge tokale ye ntango tata na bango azalaka très méchant, avandi na kombo na portail na bango, mi tosali jeti tokange ya lelo. Et puis Gabriel aboti deux enfants, boboti wana, moi témoin. Et je suis contre ce que tu dis que nga nabenga na lelo Gabriel chez moi, nabenga na bana, namona bana Kofi ndeko na nga baotelenga bango mosenga mbongo na nzela. Je ne peux pas le faire. Je te dis, je préfère kende mboka na garde bango awa ti mokolo Nzambe opambola bango. Moto na moto alobi ah pama sasa nga nake na nga eza na place na nga, nabenga na bango. Pama sasa, ata yo moko obengana nga na bana mpo tokende wapi? Tolala na bana na balabala to tolala na bana? Aza mwasi na yo. Masasi, Masasi, moto moko te akamata sende akotisa na liso na ye. Personne. Personne. Papa. Ntango omoni épine, sende ezoya, okosala nini? Okoécarter yango. Papa. N'est-ce pas? Papa, boni na biso na bana lokola bana na yo te papa, likambo nika mpo tokende kaka binga. Merci. Hein? Eza nini? De ce pas, moi je veux me préparer. Merci beaucoup. Vraiment, Nzambe abatela. Hein? Merci. Eh! Eloko nini tosali papa? Po eza na problème, tolongwana ndenge towumeli na Kisasa, me tokende binga oyo toyebeli moto na makolo te papa. Nakanisaki nzembo olekela biso motu ntango tokangi na kita boye, Aminata okima mbangu nga bomoni. Wana Constant na coince kuna nayesi okomeka kobima te. Ma chérie. Aminata muta poite. Vite on nayebisa ko il faut pona ba bonne amie. Comme on dit, des bons amis. Ma chérie, nga na giraka nga kokosa camarade na mabe te. Nga ata mbondo mimi melela nga. Moi je te disais, ma chérie, nasepela na fio te. Akota nga te. Mais yo zo bolingo nyonso pesa Aminata. Yo mona nga on dirait traîtresse, c'est comme si un jour nga na oboma yo te. Lelo Aminata camarade na yo na oke Dubai te, mais mobali no amemi Aminata na Dubai. Amemi ye na Turquie. Nga kutu namoni bapublier bafoto na bango na Turquie na binzombe na lola. Pourquoi pas boza na idée ya Grèce? Bakende na bato bake kodinda kuna na mai. Na lelanga na binzombe sata kotela bango bakenzela Grèce badinda. Babenga yango bani badeng badingi. Biloko badindaka wana. Otunaka biloko wana nyonso epesanga kanda so na otala mpenza affection napesa Aminata. Hey! Otala te mama, ozalaki nde zoba. Nga na Te nalingaki ye kabeya nde. Nasepeli na robe oyo. Réponse no ezalaka te Barcelone. Aminata da asengaki. Nasepeli na lipapa oyo. O Aminata kutu déjà alobaki. Nasepeli na perruque oyo. Aminata kutu abaki oyo nyonso kende ngo feti. Ozobosana ke yo na Aminata boza même pas taille moko. Robe na oyo ekota nga na obwaka mawawu. Aminata eluke fina ye ti finaka ye. Okoki oloba te ke ekoko te. Lelo ye wana akomi mbanda oyo baloba na français ami ennemi. C'est Aminata. C'est Aminata. Siko nga naloba suni. Nabundelaka yo ennemi. Nabundelaka yo. Tala ntina ke olakisa yo place azwela Aminata ndako. Omonaki ndako? Biloko nyonso wow. Ndako ya Aminata eleki awa. Yo siko femme légitime. Ovanda bakiti oyo mais ye kuna déjà koma na niveau ya cuir. Ya poto en plus. Pe je suis sûr biloko wana euta Dubai. Après événement wana nde tokende kokanga bango na Omar. Yoyebi menace nini nga nazwi? Nga risque liwa, Omar aye koagresse nga. Wana poto babenga yango viol contre le mineur. Là je te jure, na poto baloba bongo te, agression contre la femme. Parce que wana agressaki nga, ayaki agressivement. Bien sûr. Yo, nayebi ke yo nde moto oyebisaka mwasi na nga makambo. Navandi kaka kimia po asemeki. 10 minutes c'est trop, Aminata akotela nga et a devorer nga te. Nabi Aminata obeta nga bien sur par rapport à masse obeta nga. Mais tika mobali ya batu. Yo oyebi te ke mobali wana aza ya camarade na biso Mimi? En plus balandani. Yango nde basalelaki yo kuna. Eh. Kasi nde basalaki nga awa. Basalaki yo nini? Eh. Aminata yo senga bolimbisi. My God. Aminata akoti 5 minutes après. Goodness. Please, please, please. Koyebisa nga boye te. Aminata Lyon. Aminata osenga bolimbisi. My goodness. Aminata akoti 5 minutes après. Constant alandi. Wana ba jeu na bango. Wana balingi bamona yo comme euh, babenga yango eh, oza une imbécile to un imbécile. Barça naza mwa mwasi une imbécile. Donc imbécile tout court bamoni yo imbécile. Comment se fait-il bango baye pa na nga ba menoncer nga. Bayebisi nga ke non nga na okota na libala na bango Aminata oyebi otiko marque te. Après Aminata ya awa asengo pardon. Ah bon? Non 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 fongola misu. Aminata. Aminata tia ye awa eza vraiment ba jeu na bango. Donc nga mo pe nazalaki éveillé jour wana. Mama. Aminata aza misu ga. Il faut mona nde constant bandaki kotala Aminata. Il faut omona moto osenga pardon mais misu eza kaka na mobali ya mutu. Soki azalaki Aminata na otikala otala constant te. Aminata aza kaka wana asa alalisi misu ma na ma ya misu nyonso encore mwa mwasi azolela misu nde elembaka kaka ye. Sikoyo oyebisa nga na bango mibale na akota liboso. Aminata Aminata akoti 5 minutes après Omar pe akoti. Aminata azua dejà briefing. Mobali ayebisi ye kende loba boye loba boye loba boye loba boye loba boye parce que Aminata c'est une fille orgueilleuse. Ye a gera dejà nga na kanga Aminata o gere na vie na osenga mutu pardon te. Bo mutu oyo amoni osenga pardon yo ya mbanda ya mbanda ya ki camarade ezalaka te. Ya ebudi na mutu eloko moko aya ofukama asenga pardon ii keba na ba larmes de ngando. Omoni mibali ba ba très malin. Asala ba betises na ye, akomi koluka moyen nini a soigner yo, a laver yo cerveau. Aotindela yo ba cadeaux moko boye, tinda tinda ye Aminata eza parce que alongola yo esprit que ye na ye babimaka mais baboyana te. Baboyana te ko! Aminata moto ayoki dejà elengi ya mokuwa makoso ya mobali no. Mobali no nde motema mabe, ao livrer yo parce que Aminata soki akoti anganzami ce que aotiela yo ata eloko ya mabe okufa. Yo yebi pourquoi mutu soki omoni mutu oyo dejà bokabuani na ye soki azongi ce que abosanaki eloko. Ce que atali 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 po azala heureuse, azala tranquille, azala libre na mokili oyo il faut a eliminer yo. Yango nde mobali apesi ye pasi. Eya na sens te. Oh yelo ba jeux ba cadeaux ba nini c'est pour cela moi pas des choses pas des trucs de ouf là tu vois. Donc yo susu awa hein n'est-ce pas nayebisaki otiaka su makono te hein naloba no combien de fois ke koyaka susu te nayali komono pembeni ya mwasi na ngai te amitie ya bino mbale nalingi yango te kikamaraderie wana naboyi yango nasi nayebisaki yo awa lisusu te atelema bima mbongo ya nini bolongola ye a partir lelo longola ye na likele mbala ok Tiens, yo zo mwa mwasi mutu malamu. Ye na Aminata, je préfère encore Aminata que ye. Mais soki lelo ngai na Aminata tokoma place tokoma eza ye. Esako tellement bien kombo wana ke à chaque fois oza oblige ya ko prononcaka yango et puis na misu na nga. Ye moto asalaki ngai na Aminata tolingana. Oyebi yango? N'importe quoi. Barcelone azo déranger point. Ao déranger point. Donc tu sais que Barcelone ayebi makambo na bino nionso. O comprendre que Barcelone akomi temoin gênant nao. Et puis lokola ayebi que yo na Aminata bo continuer. Donc osali pena ba sale blague nao bien. Ti o permettre Aminata akota awa aya osenga nga pardon oyebi que boyebani na Aminata bozalaka ti lelo. Soki oyebaki. Soki oyebaki. Yo nde soki oyebaki. Mawa na yo. Mais problème eza te mawa nde ya yo. Omoni yo. Yo nde mawa na yo po yo nga dejà na moni ya yo. Nga dejà na moni ya yo. Yo dejà omoni ya nga. Omoni ya nga. Omoni dejà ya nga. Non omoni tein. Namona nini? Esalo bien nde tovanda biso mbale totalanaka boye tosekaka ozoya otanga komba Aminata na misu na nga. Te eza surprise. Oyo surprenaki nga ti. Nga pe na bombeli yo surprise. Ah oui. Oh ezalaka mutu moko nde mutu azala na droit osala yango mutu mususu te. Olingi obima libanda? Eza education na nga te. Nde omonaka Milo bongo mpenza a eduka nga mpo nabima libanda te? Mais zala patient, okomona surprise na ose pour bientot. Sois patient. Au cas où tu oublies, mur esi ebukani te. Na lopango ekomi polele. Nyonso bazokota baobima. Les femmes sont toutes des ignorantes.